to telema tolobela mboka ye ole tosuwa kobimisa na poasa badepite tovotaki bazosala rien tokende na funa bazosala rien bongo toleka na mwamba bazosala rien tokende lukunga bazosala rien tokende na maboko kuna bibembe bazosala rien atozonga na changu bazosala rien ayatolali molili bazosala rien ekulune paye bazosala rien kala balengani ba mama bazosala rien etolali wape bazosala rien Mbote na bino nyonso comme d'habitude to soit Paul humble serviteur na bino na pesi bino tumbote mbote na bandeko na biso nyonso bazana Rutshuru bazalina na Goma bazana Butembo bazana 4 kwa République démocratique du Congo bazana Kabinda ozali moko ba ville ya Adolphe Lumanu bwana Sefona Véronique Lumanu mbote na batete la nyonso na Katako Kombe na Olemba na Luchimba mbote na bandeko nyonso bazana Mweka na Bulape na Bandundu awa na Ibanda taku na Popoka Baka na Kasongolunda to pesi bino nyonso mbote nazane sengolelo kozala na bino ensemble pourquoi poto loba makambo tali République démocratique du Congo ambassadeur Lucha Atanasio Autiko Tikabiso oba Autiko Boma et pas ya ba rebelle oba za ba côté ya Rutshuru ambassadeur Autaki wapi Autaki etanga komuna Goma zui nzela ya Rutshuru akindaki na programme alimentaire pam na mukuse akindaki pour qu'il assister na activité na bonde ba osala kuna malheureusement ambassadeur italien atikta na komiona aboyaki ba escorter par ba soda et puis a informé qui même ba konzi ya sécurité de selon les informations to nango informé même ba service de sécurité no so ya province wanate ya ngonde tango kinena nzela ba bomaki ye na garde na chauffeur ba nomi mai. Mais avant to banda na présenté bino ba invité na ngai na kolinga to so na régie apparemment ba journaliste ya ba chaîne ya Mindele ba mi komemela likambo na contexte moko neti ko pesa charge na président de la République qui est Félix Tshisekedi lobi tolani na France 24 tolandi na Hero News na ba chaîne ebele ba propos des fois ba journalistes muso batenaki ba komi ko récupérer ou bien ko sali président congolais qui est Félix Tshisekedi. Alors avant na banda tolana no élément oyo et bon tozonga. Pourtant Gauthier, le président Tshisekedi, avait dit à son arrivée au pouvoir qu'il était prêt à mourir pour la paix dans l'est de son pays. Oui, j'allais dire non, on va pas dire qu'à cela ne tienne, ça serait un peu irrespectueux ou en tout cas non pertinent. Est-ce que effectivement, au-delà des déclarations, il y a une volonté du pouvoir de régler cette question? Il semble bien qu'effectivement, au départ du mandat de Félix Tshisekedi, il y ait eu de sa part à lui cette volonté-là. Sauf que il a été accaparé par d'autres choses et notamment cet attelage un peu contre nature qu'il avait formé, qu'il forme toujours plus ou moins avec Joseph Kabila, l'ancien président. Attelage contre nature puisqu'il s'agit d'une association, d'un appariement entre autres pour en quelque sorte déposséder du pouvoir celui qui manifestement avait remporté l'élection de 2019, Martin Fayoulou, et que à partir du moment où le pouvoir et Félix Tshisekedi sont occupés à marquer de près les éventuels agissements ou velléités de Kabila, eh bien il ne s'occupe pas bien évidemment de ce qui se passe au Kivu, qui est à lui seul probablement l'objet et le sujet de plusieurs mandats de président de la République démocratique du Congo. Merci beaucoup Gauthier Rybinski pour ces précisions. Voilà ce qu'on pouvait vous dire quelques heures après la mort de Lucas Atanasio dans le Nord Kivu, dans l'est de la RDC. Nabanzi Bolandi, ce qui biso pe ba journaliste congolais. To kompe na niveau ya ko défendre ke kolo na biso, to poso mwindu na biso e ko zala pe quand même eloko ya mutuya. Pona ni to suwa Paul alobi yango, boyoki déjà. Mundele azotala des fois erreur oyo ambassadeur italien aboyaki nanu ba escorter parce que zone wana ya zone rouge
mais Mundele a commencé à analyse nena ndenge ne mususu ndeko boni qui vient de Copol na pesi bayi Kongo nyonso mbote isika bozwami bao bazana mikili ya poto bao bazana bamboka mususu ya Afrika na pesi mbote na mokonzi ya mboka Antoine Félix Tshisekedi mbote na pesi bao nyonso bazali na Ngandanjika bazali na Lubero o bazali na Ruchuru o bazali na bisika nyonso na Congo mbote pe mbote na Oazali aigle politique congolais basé longo pongo ici kazwami na pese mbote longo na mama pasi. Merci beaucoup ndeko dano Kimeza lim de Kopol to so mbote na yo mbote na ko debateri na ngato zana mbote na ba congolais nyonso ya yibike azali congolais place azali na pese mbote ma o azana nationalité d'oteste o azali congolais na vrai sens du mot c'est pour dire que ya boujate na pesi mbote place azali tozolobela Congo kandi na lobaka d'entrée de jeu pour ce tolingi tolobela Congo makamba ko zang ya koloba ekosila te parce que na minute oyo nde tozosala émission kuna ezobotama ere kobimaka wana voiture babengi lisusu c'est vrai que mboko makambe botamaka mais soki toyo tolobela ba parti politique na biso na ba individu tokozanga makamba koloba parce que ba parti politique na biso ezalaka na intérêt ya bato mbali ba militaire parti wana na mokolo parti epe pa na kati te bandela nga otika mbongo te pese loko wana ninga obela biloko obela siko toke le bila ba parti politique na biso intérêt ya Congo ezate parce que ba parti politique ezala ka intérêt ya bato mibale mokolo parti na bato bandibeli na parti wana isili peuple ana katite donc la dossier PP doit avoir intérêt à bango na ba militaire ils a PPD na ba militaire ba. Très bien, merci beaucoup. Naïbet et bienvenue Liot Anjoli Sikazali Azolo intérêt à peuple congolais non ya ba militaire à parti non ya ba tout ba cadre à parti naï. Nabandi ensemble na binomi balé tout kolanda élément wana au bandi kona biso ya France 24 basali reportage wana binomi balé na kangi. To banda na ndiko na droite. Et là liboso abeti alobi président de la République alobaki ke amanda naé akino vanda na S ya République démocratique du Congo pono bitumbe sala nini esila akendate eloko ya mibale na intervention wana oyoki ndeko wana lobi président de la République aza ko s'intéresser na sécurité ya S ya République démocratique du Congo te mais azali focaliser na makamususu makambo mibale baza na raison to bana tort de Kopol tikanga lobete ezali pasi kobongisa mutu quel que soit l'opposition naye to quel que soit mboka oyo azali originaire esala ko be pasi po etatiki pe libota oyo yaye alors pona yango to kite ko mi stima maboko lobete akufi po ete tant mususu a pesa ki asenga ki autorisation te po ete sécurité na ezala assurée kasi tikana biso ete ndeko journaliste collègue na yo ya France 24 akei mwa lombango mingi na moniete atikali koyeba makamulika na Congo te moto akufi siko na Congo oya zima lo bandiko lo bazalo be moto moko kasi na Congo tozali na bakoto ya bakongolais o bakufi na wana isika tozali na ebele ya batu oyo kutu na ba film ebima oyo babengaka le téléphone de sang film oyo coltan oyo tambola to ebe sika ba téléphone to salela ke utaka donc ezili kolobete ezali ba multinational oyo ba utika ke pa bango bande ko France 24 wana esika bazali bangonde batu bazali ko alimenter ba milice wana pote insécurité wana ko bana kozala kasi omona kete batikali ko pesa ngo mutu ya mingi te ata to zolo betala le génocide rwandais et le bami mingi bazolo belango ke batu kasi lelo ba moro bazali na est na biso ba bande ba bandi ko kufa basi ba leki ya Rwanda même plus de 1000 kasi ba pesa ngo mutu ya mingi te kolobete mokonzi ya mboka lobaki ta okende kofanda na est Congo na ma campagne na na ba discours soki mutu ye moko président ki a fait na est yom to aussi ça guerre ezali yango te et lobeli wana ngo lobete commandement na ngai commandement ya armée donc armée ko chama yele nango nyonso pona mopanzi wana ya est oyebete ba guerre rebelle ezalaka d'abord diplomatique avant que eya kokoma ba guerre to bengaka ba guerre sur le terrain eza domaine moko oyo bato bazana boyebi nango bayebi ndenge zengele zala c'est un régime passé et sali 18 ans
tocha 21 ans depuis bakotaka ba umeli na position ke ba soda ebele oyo bakota na armée na biso ba ya na nzela nini na betro lisolo awa na tunete lokola ba généraux mususu basala ba collègue na bango te ya banda armée mbala moko akomi général akomi mbala moko colonel omonete biloko nyonso wana esengela kete baba nanu ko sukola no armée baba na ko sala réforme nango eza processus mulai o ezali ete ndenge ezalaka bato bazokufa ndenge ezalaka guerre wana esatenué à près de 60%. Alors yetumba wana eza que ezali processus ya que faut no réformer na no armée o ekosala matin na mokolo moko te soki mpona bafonctionnaire ezozwa mwa ntango kasi boni mpona bato basimi manduki ezali domaine moko très sensible oyo ye moko journaliste yango aza na boyebi nango mingi te esengeli ete réforme wana esalema au fur et à mesure de sorte que kimia ya totalement ezonga na mpanzi wana ya mboka omona eza moto ya poso pembe ntango ye aleki atire attention ya bato nyonso. Alors yango eseli ke no akoya na embuscade wana vraiment ezali mawa mingi biso tant tozalaki na ministère intérieur tokendaki mopanzi wana bakangai ba otage oyebi yango ntango mosusu elekai na bitando ike na ndeko Basile Olongo Pongo ezali esika moko ezali très dangereux oyo esengeli ozala réellement mutu ya mboka wana po ete banime te okota osolo na bango po ete bazali bato oyo bazali lokoti bango basangisi bango mpona ntina ya mbongo bazali bato baza na ntina ya kozwa pouvoir te ezali nde mpona basala mosala babimisa baminere na ndenge nkuku po ete multinational wana basomba yango na prix ase yango wana omoni na kozo elitakisa mo moke mpona ndeko wana France nabika yoka alingana te bakolimbolela ye telefone oyo tozala kosalela na 2000 telefone ya moins cher ezalaka $350 wana guerre wana ya kolta nano ebandaki te siko lelo guerre ya kolta oyo bino boye nango siko eselike bokomi kozwa bamatière na biso na prix ase telefone ekomi ntina 8000 francs lelo bazobela ba mégaphone tina ba 5000 francs donc nyonso wana ezali étude mobimba soki lelo Félix alobiki akende kobundisa ba multinationaux bazosala makambo wana nyonso or oyebi ke lokola États-Unis économie nango esemela na ba multinationaux alors tokobana kotanga makambo nyonso na etando ikete po ete ezali ba secret d'état ndeko oya journaliste na bandel ko yebi solution boye ko sala ko ndeko nota ye ko senga pardon sima po ete atukaki mokonzi ya mboka yebete Félix Tshisekedi azali mwana ya Congo ayebi mpasi ya Congo koleka kutu yo muto ozolobela kutu ozokofistuge na électorat na ye ezali mpasi mingi po ete ya John Biden kutu olobela ngo ndenge olobeli wana te po ete azali poso moko na yo mais faut qu'il plus loin pour savoir alors wana eloko ya liboso mais ce que chef de l'état azali kotirer pena attention mingi te na minute ba nyonso ba focaliser na makambo so entre autres ma moyo sacré ma mususu mais non ya kimia est ndenge ya lobby lobby ya liboso kokoso ezali nini ndeko Paul communication na niveau ya présidence ezalité bolimbisaka bino bandeko za na communication kuna bozo sala musala na bino malamu te chef de l'état ezali yete mutu fallait apiololaka nyonso makambo ya zo sala esengeli bozwaka ba action ya chef de l'état bozala na bopesa ngo na bato bakoki ko vulgariser lokola ndeko Paul Ndozaboy osala makoki nyonso ya te kokenda ata ko débatteur na ngai bazala makoki ya ke bazali bato bazala facilité ya ko communiquer na bato bayebi ozali posa ya bato kasi bango bazui bango po ete ba partisan ndenge ndeko cholo bete bazali ka pona ba président na ba membre ya parti na bango lelo kasi tala ndenge makambo ezosalema lelo chef de l'état osala makambo komi biso bato toye koya na union sacrée tokomi kolobela chef de l'état kolekana bango moko bato baza na communication chef de l'état mosala na bango eza kaka no soki document ebimi bafuite yango eza yango mosala ya communicateur ya chef de l'état te bozosala mosala mino malamu te esengeli bozongela communicateur ou bien bato bacharge ya communication ya présidence nayebi te komona eza ndenge moko to ndenge moko te mais bato baza na présidence mpona kovulgarize baaction ya chef de l'état bazosala mosala bango malamu te mpona nyonso ezosalema mpona est lelo bango ifale bayebisa biso tokomi na étape nini mpona école de guerre nayebi soki bato basi bakoli baaméricain bango so basi bakomeleza awa na Congo nayebi na bisika bazali loger mais mponi bango bazali koloba yango te ezali manque ya déontologie ezali informateur to communicateur non formateur ya école de guerre bango bazali déjà awa o ba ko former ba soda na biso awa nazoloba yango na bandeli bazali awa mais bazui bango bazui tante ko bagano tala to comme une étape boy pour être congolais azala mutema ko kite bet comme une étape boy ba osala musala na yango mutuna na tuni musala na bino ezaka so chef d'état sala point de presse ndebo na ba caméra
to musala bino ezaka ko créditer ka ba média pour ko ya ko couvrir événement moko boye to bozali wana pour ko vulgariser par chose l'État Très bien. ndeko ça le bete ndeko Kabila Kabange azalaki na ba action mingi ya makasi te kasi azalaki na batu oyo Voilà, azalaki mende. mwinda pona ko bimisa makambo azali ko sala atako bo bazolo beza mususu mais o bazo sala eza mususu mokonzi mboko yo yoka ba émission biso ya lingala mingi po toza kinois Luka o Luka so ko bomba batu no ya likolo wana o kocha wana mususu azo se pasteur so no bombier malamu na yo kasi Luka batu ko ba pona sa bibiste na yete Luka batu oyo bazali ba vrai communicateur o ba ko bana ko vulgariser ba action na yo po ete lelo batu ko ba France 24 na bazara mesika ko lo bate pour biso to yo kabanga. Très bien, merci beaucoup. Ndeko Danou. Nena ngamba yo. Uti koloba, tu kolanda ensemble na yo. Intervention ba confrère yo a journaliste ko la to so Paul. Na pesi mbote na ba union so balanda biso na Rutshuru. Na Goma, na Ituri, na Likasi, to pesi mbote. Olandi intervention ndeko ko débattre na yo. Olandi pesu su élément oyo wana ba confrère na biso France 24. Balobi maromi balé na répéter. Balobi chef de l'état loba ki liboso ke ne faut tia base na yeso comme tata mokonza mboko tia avant na esthétique guerre wana kosila. Yami balé ay koloba que président Félix aza focalisé na marambo tali sécurité kimia ya STT a focalisé na marambo susu. Est-ce que bato wana ba confrère journaliste à France 24 bana raison to bana tort? Na liwa ya ambassadeur ya Italie. Je crois que en tant que Congolais, Nakolo Baboy, Batika ya ndeko Félix na lingai te pas appelé moi c'était pour na Batika ngai ndeko Danou na le Baboy na. Nako permetanga yango jamais na mundele bena mutu moko boy même na Brazzaville aloba mabe ya président nanga. Soki na lobby yango te na za mutu ya mabe. Pour que naza Congolais te parce que makila ya Congolais ganga ka partout sur Simba. Ce qui va simbi Félix na Roganga. Et va simba ka ba Congolais mususu. Ndenge baza ko simba ba Congolais mikolo yebi yango na makambo ya couvre-feu. Général Kasonga komi na sala reconnaissance frauduleuse. Akomi ko yebisa biso ke alinga yebisa biso ko yaza mukonzi. Loka to yeba ka te kaza mukonzi. Ya ville province ya Kinshasa na sécurité. C'est-à-dire ngolo banino. Ko yebisa batu ke no couvre-feu ici nga na mituni na mukonza mboka mukonza. Ils a yété. Mais à rappeler batu que boy kanisi ke couvre-feu sili bokomona nga na batela na bino couvre-feu sili te. Biso beto zongi ke to yebi ke couvre-feu sili te. Tana bezo ta rappeler biso. Tu m'as ramassé na ville ezek la rappeler ne bakoluna ke na yebi ke possibilité na rozala atika makambo wana. Bandela elokona. Na lebi a rappeler ne bakoluna. Nani? Général Kasongoko. A rappeler banani. A rappeler ne bakoluna. Ke kuluna na yebi ke possibilité bokomona nga na nzela na bino. Ka rappeler peuple congolais baza ko souffrir. Parce que les lors bande ko nga binde ko danu so ko likine misande ko pole folo bali kambwana o yebi makamba 29 ya couvre feu et comment déranger bato lelo ba moment ba lobi to za ko souffrir 2000 francs et comme les biso problème chaque jour pas la bazongi classe alors que bazalaki na 2000 francs ko bimate bazalaki na ko mais 2000 francs ko ba chaque jour c'est pour dire que ba maman ba surtout ba maman ya magasin ai ba sala ka mikate titongo na kitom magasin na ba maman Victor ba bengai balobi il faut balongo la couvre-feu pour permettre bango basala mumbongo na bango pour moi ba 2000 moi ba 1000 francs bimanga na tongo et comme il y a un problème pendant 30 jours 2000 francs 60 000 et comme ils sont chargés yango basina mkonza mboka yango na zolo bana ndeko kasongo te na bana mkonza mboka pardon fongo la couvre-feu pardon to sengi fongo la couvre-feu wana très bien to sape ba geste barré toké na zongi na makambo oyo bandeko na mituni bandeko na ngalo bima liwa ya mutu basepela na ngote nga bandi na zolo bona ngala lebi ke ba mindele ba yokati ngala sepeli chobo tradi bango tradi bango na faje bango ngala sepela liwa ai ba bandi ko bisa ya mundi ya bandela na no bien te na lobi ndeko na ngalo biba sepela liwa ya mutu te ngai na sepela liwa na ngala so ba ni ba tradi na mulongo na bango ba tradi tali bango sepena liwa ya ambassadeur Italie ai ba ebisa bango na este wana ba kufa kana ba koba bon ba kufa kana ba ndatu bandi ba kufa ba koba po ya bango moko na nana tinda ki yake kuna tona biso tona Congolais la besoin ke kuna Congolais tona besoin ba sisa biso guerre wana so ba ambassadeur maele na bango batia ba yebisa ba konji na bango na Congo pas ezali pe pas ko sufito sisa guerre wana est-ce que la kende kuna kende pone tengana biso akubi pone tenga pepe Congolais
aya kolobana quel que soit Fati aloba kofanda na este quel que soit nyonso mpenza koloba mpenza biso bakongole tika biso tosouffrir ngai nalobi boye okufi mpo na intérêt na bino intérêt na biso te terrain na bango ndeni yaki nde koassiste na baactivité ya pam nalobi ese atina abe akende koassiste mpo peuple iturie baza kokufa natuni yo intérêt pesa biloko ebela ya nga na problème yango nazoba intérêt pesa biloko ebela ndeko na ngai totika ake kokufa mpo na intérêt na bango yango mpe ngai na bi parfois le malaya bon lokola ya kufi ete ya baambassadeur bazawa na bapays na bango bayeba basisa guerre wana mpo toyebisaka bango ke guerre ezaka na ese batiaka tembe bamonaka biso nde toza bakoba bango nde baza bato mutu ye oyo akufi lelo ambassadeur akei bayi basala kuna basisa guerre wana parce que soki te mosusu akokende nzambe aza juste akolia bango moko bakokende parce que c'est admissible yokanda no sikozani par rapport à ça ngai naza journaliste ndeko na ngai pesa biloko ebela akei na zeni oyo ngai nazoloba oyo mokonzi ya la ville province ya nani asali po de pesi na ye alobi ayebisi même pas la police nde bosaka na biso même sécurité eyebi ti wana konyata est ce que na mboka na be yango biso ambassadeur yebisa kosa biloko wana ta place basakana na Congo na Italie ambassadeur ya Congo na Italie kosa biloko wana ake na zone moko saka bao bayiba très bien ndeko nanga to raisonner ambassadeur na biso na Italie akosala yango pourquoi ya sala yango na Congo Congo eza poubelle ata kuti eza poubelle papa so biloko bimisi bankusu baya longola mpe ezodeka ezobebisa lupango bakolongo mpe bakebe batiango mpe na mikala ndunda mpe bimi na vitamine c'est inadmissible kosaka na Congo ntina niveau point basaka na Congo na tanga Kabila 18 basaka na Congo na tanga Félix wana boyi wana boyi yango katana lingi na ngana na partage ba dia Félix te me pona likambo na côté nalobi atika nazoyebisa bango bien bajournaliste na nabi makambo kosala eza ebele batala makambo na France kuti eza ebele otika na makambo ya Congo pardon soki ya liwa wana pardon toza na besoin nango te biso toza na besoin na yango te boyeba ngai na sepeli lokola ya kufi oyebisa bango basisa guerre na biso otika Félix afana na nye parce que guerre wana uta pas na bango non parce qu'il y a d'autres personnes qui disent radio wana kende kozwa ba biloko akende kozwa ba biloko na obando bakana muyibi kozwa na muyibi na comprendre de akende kozwa ngona muyibi pa kende ngona biloko nini ba jama ba biloko nyonso ebebi me pa na biso très bien mais bige ye akonekisa ngona pete ba contrôler te yo batinda bango akenda bandi ne pa biso akenda bandi nde pa ngana nyoki kuna bon akete ya akenda kuna poni mais siko obi kele no ko comprendre ke bagia we sali mana ese ba ba pami po bagia rezo sali ba ba disque ba ba profiter ba iba atwana obo mo ba kufa lelo na cité na zongi so mukonza mboka na bandolo bano Kabila travailler ki mabe parce que abandaki ko travailler mabe abandaki ko travailler belé mais mabe yo travailler peu mais bien tala ba omoni biloba loba oyo pe ko lobebele ko tala moni place bakangi yo ko ya na senga pe misalo ba lebele ta sa ba discuter po kanga ba tande kangi fati discours na yemo so ka loba ni makamba c'était nge kanga pesa biloko il fallait qu'on oza premier ko loba nyonso tamo mukonzi pa za oyo loba ke belete mukonzi anteka oyo loba pe bazo sale belé mais yo ozo pesa ba discours e belé ta ba komo kauna makamna tika ko lobe belé pepe ko oza kino ne de wona yo pe oza kino ya solo ye bibloko akino balinga vrai congolais so so sala ngote za na volonté na moko parce que inadmissible que yo bi passe na biso o ko aussi ça passe na biso te ya ngona bazo kanga ba voyage na yo bande alobi sur ni deuxième point non deuxième point lobby azo kipe mambo STT azo kipe mambo oza ko lieu ko kipe mambo social à peuple non ba ST yo est-ce que tu te pesa ba jeune na bango il faut que tu bango batika ne bango mokufa social à peuple congolais okipango yo la makambo nyo salé ya ko makambo ko c'est important pe pa na ngo bezete ya ko komisa ka batuma o tsaka positionnement na 2000 yo kanti le loto tie positionnement na yo pe pa sepelite quand on vote yo de bona nje bisobe makambo yo omoni lobi mindela lemsa ko kontra bango te bango bat pasala Kabila boy so ki Kabila sala ki révision code minion te banga batike na pouvoir elle a longo intérêt na bango tala le bamona intérêt na bango loboni pola bango mutunda za mundela kufi tande babalukelio sala ou pe palingi sala ke biso to sepela so sala ke biso to sepela tende de conférence en 2023 elle biso to tourner en face bango de bakoboa ko boa très bien alors te biso to sengi na yo travailler malamu po biso to simba parce que peuple congolais ko côté la yo
travailler non soko bando tavé madame nidi te konana ngana ndalo yo ta semba communicateur te biso monde to za ba communicateur na saudi pesa sombo poto ko yembela to sala na ba cantique de cantique o zena bi bende to zo yembela soko bando tavé madame soko bando tavé madame te 2023 et biso to ko zala nzela na yo mindela na ba ko zala nzela na yo bosel ba cantique de cantique amo liva lo ba ke mo bana za soda est-ce que yo za civil est-ce que registre do yes ko za civil na batu na simana kabila pas na batu tilelo kokenda kabila na eloko na Dubai ana doit voyager na senga na ndeko Félix quelque soit mabe ya kabila nalinga kabila te na ngotanga komba kabila te sina tanga komune Félix mtazungu sanga komba kabila na mnoko parce que soit salagi malamu lelo zela danu yo yebi o pesa biloko ebela mais ozana besoin ocha mungwa mingi bandele lokona nalinga tanga komba kabila te ponani parce que sina otanga community lelo Félix mtazungu sanga komune na mnoko ponani kabila sana mabebe les so Félix akomo sana malamu tongo te mosala kabila tant que malamu Félix aseno te to komo za kabila Choka Félix asema malamu kabila anga bunga ye moneti mungu na nju mungu akuto yoka na me kabila anga bungwa anga peza bunga mtalo belete me loka sala ka Félix asema malamu te komo ta kabila akuta zonga pata komo comparer kabila zonga akuta tada ndeza wana batu musoma ngolo nde batakomo ngaba comparer kabila zonga na ndeza batu babiku tu kabila timbole Kongo na libulu matiki mabele Félix aya kundi Kongo azipo mo bela komo ngato mbo olobi kabila sangi kabila timbola ki Kongo na mabila libulu atimboli libulu mabeli ni so abimisa ki wana abimisa ki kundi ta tsebiso Félix aya kundi bisa komo ngabimisa susu tamusale pisi ne ba foni de la gele mais on a ça va ngamona le kaki jour on a kitoko Paul et puis na ne ba changer obi na kudu pena ole de mura na kudu ba policier ngana osipelation balongo couvre-feu po ba mama ba te kana osipelation so sala pepe bongo ane tali bisote ba tenzo balika kuna neti ngabla ndiko nga to lika kuna je ata kabila zangi to lika kuna to lukani kuna siko kuna ni na jele mto lukani ese nteke ngale ende to ya to leti ba veti bo to yepo na jele to yepo na pepe ndabonga tena bisha kuna je ata balongoli ba policier na ata bana mura na kinga kate za polonte ata balongoli ata ambassadeur na kufi akufa na yente so to chente ya pepe na bisha za wana ndito kolobela tena bisha zake so sale bonga pepe kongra se retrouver. Très bien, merci beaucoup. Na banzete ba ino sobola na biso bo s'abonner ma chaîne sur YouTube. Ba kino ba lobi TV, merci. Na ba ino sobozola na biso. Boza ebele na Congo. Et ça la passe ne tozo beta masolo. Le Congo appartient à tout le monde. Le Congo est ali parti politique tout le pango à YZT. Et ça la passe. Pende ko Paul pardon na katsote na osenga na ba media na biso tozo take mundele wana batika koloba azape journaliste po to take na façon nyonso na lingala na anglais na swahili il faut to take atika nde Félix biso mokonde to sakana epo to beti mbata bike bana nga mais jamais bango mundela ko sana Félix jamais. Merci très bien. Kalev yo allez maître avocat aux juristes expliquer monsieur le solo à Kalev. Kalev a lobby a kogi kokende ko 1 convocation comme la qui était 2 a kogi kokende ko répondre liboso ya parquet. Pourquoi? Parce que makamunaye il faut betango na chef de l'état bangomi balé parce que que na justice ezakola azako étaler ba secret ya Congo ba secret état na balabala ana raison ndeko nazo ya no likambu ya Kalev kala mingi te nayoki makila mwana Congo engangi na kati ya ndeko ndanu makile gangi nayoki kanda nayoki amoni ayoki pasi ya bandeko nende ba kufa ayoki pasi pe ayoki omoni yemo kalobi ke azane partisan te ya président Félix mais pour nazana ndeko na ye obligé ezali ko na famille bozana ndeko mo boye oyo azana moi eloko aza obligé atongela bino dani aza obligé atira bino clôture aza obligé pour être ça yende mutu oyo nzamba tomboli donc aza obligé likambo général kasongo ndeko nanga nazo bisayo ndeko yo te ndeko ya komi azo sala akomi ko sala makambo libanda ya attribution na ye azela ba pese mitindo kasi ya lobby pour ba pese mitindo te ba yebise te rappeler ba yebise ya ngota musala na ye zete kimia ekota na kingasani kuna na kati na sikota ba Saint Marc kuna pona kuna ezali ke soko koti 21h bala moko papa o comprendre te donc on dirait donc pas ba chinois couper au consommateur likolo kiti pa eloko za soutenir pour wana wapi
Kingasani kuna na sima ya Saint-Marc kuna. Côté hôpital ya Bamasel. Côté hôpital Bamasel. Suka kuna na Avenue Mobutu je crois. Jungle na jungle. Okoya ko obeleli policier boye, policier ebisio ngaka ngamoko. Wana za makam. Manazo ebiso makambo yo salema ata lelo ezali bongo. Te bandela lokwa. Oya ko bettre la policier boye. Zela ndeko koza la général Silvano Kasonga yebi yango te mais ozobeta biloko pesa matière pesa ingénieur à côté la pesa matière eloko ya tangeli kasa comme général abandaka banana nini abandaka na 100 peut-être tia matière mata comme général na tangiseni pesa information ya pesa information la ko pesa yango te na police bazali na bato renseignement na kati ya police tangu tozoke ko betela mutu ayembango abeti na manza za wana na police nani kuna nini bakolona ngaka ngamoko na otika bugar na otika poste na nani donc police ala la yemoko le roi sentinelle wana ndi biloko ye fois lobela ayeba na ba chaîne na bino bola kisaka nde bato bazo yiba bato bazo buka mutu ndak ba osala bola kisaka yango mais nde yango makamfa alobela yango wana exactement makambo couvre-feu ndeko ndazo kele mwamba parce wana des makambo ya social pena congolais pena makambo kale vana to lobela ngata mukuse tela le kola to so kaka ba boîte de nuit et employaka au moins 20 personnes boîte de nuit moko donc c'est déjà 20 foyers oyo et continue à chômage 20 foyers ba futa ndako ndenge nini ba ko sala bo ndenge nini ezali ko kumisa te mais za musala mbato bazo sala ya boîte de nuit nan au moins quand ils ont au moins 20 employés donc 20 ménages restaurant tozui restaurant quand on a avant ils ont problème te bango bakanga ba 22h wana iko to tika ma restaurant tozui sikoyo ezalaka na deuxième ou ezali maka na butu au mona malewa ebani mama ko a route pas na malewa na ye ayeko tchao na kwa nzela na butu 20h azoteka ti 5h maman wana azoboko la famille au moins 9 personnes ndeko na ngai sikoyo mama wana lelo soki bane batangi te pona oloba te classe eza ofele iyo mwana akele classe ndenge nini akolia nini bilamba na uniforme bakosokola ngo na nini esengeli ete tozala na mwa topusaka mbele na biso mwa musika po ete ndeko kaso kaka ndenge asali makambo ba permis awat bimina loyenge permis eza msala na hôtel eza makambo ministère ya transport. Oui, quand on a un est-ce que vous avez ça? Très bien. Yango esengeli ozonga na attribution na yo so za ba conseiller malamu te okobenga ta bande ko pole baza boye baza mama ele mwa mingi bakoko sunga yo epekisa mite civil a pesa pe soda mwa toli ndeko Kalev azalaki déjà aner na régime moko azalaki passe mingi régime ya torture au moins na ele konaye ezalaki ozoleka la victoire na sacoche boye babengi yo fungola sacoche na yo eza na nini bazu téléphone maneko tala mbala moko tikake e bluetooth fongama te bluetooth fongama déjà parce que le photo ya Kabila là tu lamba mwasi bakangi yo renseignement ezalaki bongo na tango Kalev ezalaki loko akumisa mingi te ezalaki mabe mingi kasi ndeko babengi siye pona nini babengi siye epa ya bazuji procédure ezali boye na battribution ezalaki nango yambo ete batindela ye convocation to invitation to mandat de comparution ndenge ezali kobengama esengeli bazola no ningisa epa ya hiérarchie na ye o azali lelo DG ya ANER tangu ye apesi ningisa na ye parce que bakomelaki officiellement naza pe na mokanda yango tangu apesi ningisa ete bokoki koentendre ye tangu babengisi ye mpo baentendre ye aye te aye koya mokolo ya samedi ANER ezali département moko ya sécurité oyo eza na bankuku ebele oyo tokoki kozwa lesalelo na bango te tokomi kotalisa yango na misu ya bato nyonso ndenge nini baprocédaka mpona kozwa information ndenge nini baprocédaka mpona kodémantele ennemi ndenge nini baprocédaka biloko nyonso wana bakoki kotalisa yango na misu ya bato nyonso te wana eza secret professionnel oyo ezalaka soki obimisi yango mpona yo eza exécution esengeli okufa mpo eza basecret d'état tala par exemple kozwa ndakisa ete bazwi bamoni bato moko ya malamu te bazofréquente eglise ya songolo bakokozwa agent moko bainfiltre na eglise ya wana azwi na batema kam nyonso akomi mondingi pende ya kuna tamusi mpe na protocole akomi
nyonso wana pona ni bayeba soki eloko nini ezosalema na kati eglise wana. Très bien. Alors monete soki bobimisi ba secret wana nyonso ekosala ete boko fragiliser esalelo ya institution mobimba. Alors wana koza malamu te yango wana banzuzi nyonso esengeli te so bana posa information bozo information mais avec des limites pour ete ya certains secrets oya lobby ki akopesa chef de l'état wana ezoseka ezala makambo mususu oya secret ya l'état oyo sengela pesa chef de l'état yemo. Très bien. Na peso pe malobamba na moko gouvernement apparemment frustration ko makasi na okete non quand oya Basile Longo bazo lela déjà qui il semblerait ba tu le kwebo a dribbler bino na ba nombre ba ministère a dribbler pe ba regroupement politique muso ba oti na FCC yemo bazana ngosuki 5 ministères pe ya minene vice primature suki ya budget suki des histoires comme ça. Bon, mon cas, ce sont les mêmes histoires. On dit que nous sommes beaucoup de bon intérêt à bino, non intérêt à peuple à quelque sorte. Pour moi, où est là déjà? Bon, où est là déjà? Apparemment, Félix, ça est l'autre. C'est likambo yo zoloba oyo ya solo ezali pena posta na pistole blanc le lote kasi sengeli to la kisana ndeko ba tiete. To komi ko sola siko pona nini bazalaki na boyini na ye na kati ya FCC. C'est kazali moto ya bizaleli ya ko driblaka batu na ba mbilinga ezali malamu te. Très bien. Tozali to bazete tango makambo union sacré bandi. Ye na makanisi na ye. Soki azalaka na FCC, so ba pesa reste na FCC. Alinga union sacré te. Ezali bandela. Mais ezali ba pesa kanani. So ba pesa ka bahati. O asengaka na kabila te ba pesa sena. Alinga na union sacré te. Aye kuna na kosenga na konguluma po ete bazo kusele ruma parti politique na ye oyo baboto la ki pa soki na nkulu soki na nyoto na bandeko la FCC wana yango aye la wana kutobeta masolo na ete pardon tobeta masolo syndicat ete siko omoni ete to tobeta masolo na ye na nenga promoteur école na nenga politicien te eza mo basoni alors omoni ete esengeli na kobeta masolo esengela gouvernement to na zo continue malam alors esengeli ete bato babandaki idée ya union sacrée bazali o ba idéologie nango bazali Basile Longo lokola Basile Longo pongo baza bato ba travailler na nenga CC pour ko démanteler tous les manœuvres union FCC yango wana ozomona ete biso zana problème te ke ministère ba pesi biso te tozana no kuna te esengeli critérium ezala ndenge ndeko nanga ndana to lebake bato nyonso wana FCC wana baye bazala mabe na bango iyo esengeli to bandana no wana to boyo te oye na yosake iyo yakafanda olingi nini o groupement na ngetininga pona za la ministre agriculture ya solo osalaka place boy mais osalaka boy pona yango yote bo proposer to mutu mususu sota mutu wana ko lokole pa jeune lokwa jeune nga wenge la benga ka sama lukonde aza jeune awenge ama sala nga ya jeune awenge do ayoka lingala idéologie yango na pesa o kabila wandoko lingala il y a notre société le bas émission français que tu m'as passé faut émission anglais pour comprendre mon OK papa bahati azoyoka yo tika kabila bana bahati boy kabila lo balingala bien o tika la cause informateur T pour au salaire qui information ku tout T a salaire qui informateur T au salaire qui informateur T pour être ndeko fachi yemoko ami le kala ba député ne yemoko na ba émissaire na yo zalaki biso to même ba député ça ba travail belé la carte ya CC na ba regroupement belé Longo ba Jean-Lucien Boussa Jean-Lucien Boussa te ba Basile Longo pongo bande ko Neville Ilunga bande to za belé to sali musa nenga CC Jean-Lucien esima yo kota sima wati OK ba tu nyonso wana tango vraiment pas chef de l'état to zalaka 309 au départ au chef de l'état moko akangisa ki 309 comme constitué sengete et sengele informateur azali yango batiaki yo batie yo tolobi yo kende ozana msale belete to sali jo msale belé qu'est-ce que monete mikanda oyo opese pas premier ministre eza yango te oyo lobami na consultation tika tripotage eza malamu te na koyoka o bien ndeko Neville pardon yo nga o likanga boite donc na koyoka yo bien donc makambo bino boyoka naki na niveau consultation na ba liste na ba kota nyonso o bino bosina ikuna na koyoka obi ngelo ba ete no ba na ndeko bahati a tripoter bino a dribbler a changer ba chiffre ya ba ministère ou bien comment a tripoter bisoté a tripoter likanisi ya mokonzi mboka dans l'ensemble parce que tant mokonzi mboka azali ko consulter batu azali ko yeba niveau ya mutu nyonso na niveau ya gestion na ye na niveau na ngo wana nde omoni alobaki ete nazo pesa ba ticket na ngai
parce qu'il va répondre seul liboso à peuple congolais. Si ko Bahati a commis kozwango azoko a transférer à transmettre ba document aux ezalaki originaux te aux ezali bongo te. Alors biloko bongo ndeko sama na kosengo boy. Soki to komi mwa musika pour gouverner semaine prochaine. Tale yo kesengelo sala. Muto nyonso akoya po ete akoma ministrable. Eloko ya yambo ayana acte d'engagement na ye. Ezate yo muto zo imposer que no koma boite. Ye moko a remplir acte d'engagement na ye o ezolo baboy po de sekane obimiseto résultat. Toi na posa ba ministre te o bakoya po basa la ka budget mboka tout la ka na 7 milliards te. Ba ministre bakoya ba yebisa yo boy ngai nazo agriculture selon loi on a kuti na monete hormis budget n'ezali na kobakisa 2 milliards dans 20 mois ou 2 milliards dans 12 mois contrat est à la bongo mais 12 mois pesa ebele contrat est seulement dans 6 mois pour tout la compétence à mutu et c'est que le ministre nyonso a memelo avoir na ye oya kobakisa na gouvernement soki akokisi yango te tala ba sanction on a proposé au pesa ye ya liboso on a incarcéré na makala pour na durée de 3 mois au moins 3 mois ya mibale bakoza limogé na gouvernement pour incapacité pena parti na politique et kotinda sous mutu te parce que parti pour mon bimba et ana C de 3 on a relégué na mboka na ye ya kosala politique te timando ekosila wana eza engagement oyo mutu ye moko azozo liboso na yo po mona soki batu nyonso wana bakoya ya solo po basala musala oyo bango bakondelani danu obi asuka na bulu soki opesi bulu wana soko yeli bango bongo na ebisi yoke bato bele bakozonga sa pona bato bele bako opesi mutu environnement yelanga bulu environnement ayebi eloko te abetre masolo banzete ba grim mais environnement eza ba grim te bakopesa bulu wana yango mutu nyonso po yela yo acte d'engagement na ye tika biyamba yambo na yambaki bemba lo osala bemba nini ba ministre belo baza wapi bango yeyo o parti nini o batuni bo tinda oyo bon boya acte d'engagement na yo ndi boso na bango na ndenge ya ba objectivité bemba on eza mabe ayambe c'est ba beti masolo ya kiri. Merci beaucoup oui rapidement tomona suka ya solo wana eza masolo ya kiri mais likamo ko de kolembo yango te ndekopol bakale wana eza ba distraction soki omoni bakepeta basolo na bemba eska pour sa ministère te bemba nde atindele batu oyo bayokanaki te bakokende pa bahati oyo bakokende na ministère bango nde fo baya bakuta na sama baexplike basigné acte d'engagement wana après 6 mois soki mutu aye na mbongo oyo additive na budget national te wana alongwe mbala moko basanction misato na proposé o soki ndalimbolo lango malamu oluki ndeko Paul na koyela yo na lombango to bengi ndeko Basile olongo pongo na koyela na bureau na limbo na sengi mbongo te na kolimbo lango nyonso soki fona sa elo mukanda na solo mukanda nyonso po ete congolais lelo to tika papasi ya ba mapa papasi ya ba nino to zokende lelo pain victoire comme ko yende mukolo mapa merci beaucoup ndeko rapidement oki déjà boulu ke kotia babi baati atie boulu ye na liste ba ministre nyonso fo babima donc il y a tali ka ba intérêt na. Donc Kabila qui donc c'est le même système non? Et ça le système moi Kabila et encore Randezoya. On aime bien Bazagi les tout puissant. Sur le côté union sacrée apparemment locaux là, on dirait bah tinda commis quoi la Némi à côté moi. Je crois qu'il y a encore le bal, le Kamlep, c'est quoi le Kabaveni Kabaloana. Je t'avais parlé de ça dans le week-end beaucoup. Autant de Félix Bakal Bazebele. Et il y a qui n'a pas de dossier à voir. Au Bando Kansala comme était Kanguba. Il y a de sa parcelle, l'avenue Kabal numéro 236. Dossier wana na ebisa ki ok bana wana bana ba pauvre 33 ans après ba parents ba kufi ba sambi na premier degré na deuxième degré ba keti na deuxième degré appel donc mais dossier katami na kati ya na appel na tribunal mais président ya tribunal aza ko banini batala no dossier na malamu soki ba wana ba sombe le ponga bana réseau bazongi et azongi si bango na ndako sans même akata attaquer tribunal vite sur attaquer tribunal mais bato na po balonga bana wana faut bakende na cour de cassation parce que bakuta ki na appel mais comment yo zolo bakota la paix au pesi au lobby na yo notifié que lobby ka verbalement pas greffier ça usage de faux azum ti patana lelo greffier na bazulu kaiba kangai lelo peut état de deux bakolo bani pana bakolo bani état de deux kama kabila zozonga parce que nyoso na greffier ça likop et le ko kabila tika ki biso Congolais c'est 18 même pays mais qu'on ne pas vivre en COP. Si les lettres vivent qu'à la COP, alors qu'on ne vivre en salaire la prime. C'est bandé là.
Et là, Kabila tika bisodi. Héritage parmi héritage au Kabila. À part oui, n'a pas il faut héritage on tika bisodi. Cop. Mutasa 18 même payé. Ah, ok, n'a msala. Pas bi Kabila ka cop. Tu vivre la cop. Tika na ba excellent deko. Kabila tika société mibale oya sala. Winner na Paris foot. Na cop. Troisième société. Société, COP. Troisième, on a 30 mois de paiement. Toujours qu'il y a un COP. Oui, c'est ça, le COP. Et que ma PSI, ça le COP. Alors que, et qu'on ça, il matin la justice. Faut pas qu'il y ait la cassation, bataille la dossier. Ceux qui ont pièce par pièce. Bisous tout ça, bio ça. Alors, on va aller ensemble. Moi, ça, on va pas na Simba. Parce que, on va moutou nyozo yo. Parce qu'on va pas na pas na raison d'abord. Mais 33 après, balongi, yo, ye. Lingo sambutu mbutu menga la compagnie que président kuwana za mahili yanga beta kama verbalement pa ibi kataba kena ye sibasime zate mais alors ok makambizo la ndai pena ibi que moi ça va continuer à teka batu pour te attaquer déjà justice pour ba benga la subango omona mboku za très bien ya on a 5 support makamande ko Félix makamba ambassadeur wana na bien que soki ofingi Félix biso to ko telemela Félix azaleti azongela osusu Félix Azanti joueur. Voilà, tu vas les équipes nationales. Tu vas la vite au Mazimbi. Ce n'est pas toujours bête à ou Tikabibana. Mais ce qui y a, c'est un mondelo simbié. N'a pas dans un angle, le président de bar. Dans un angle, il faut à tuer pour la journaliste. Après les mélaillés, n'a pas de mélaillés. Ce qui n'est pas un président, tout se peut m'aramboter. Oh, les abats valeurs. Faites les mélaillés. Très bien. Congolais, Nabi Oyo. Ndenga attaqué Félix pour bisonyo so même ngai ya on a 5 na yo pe journaliste biso ba journaliste so mtato le bana ba journaliste na bo le batete kuna ma eba le ba Félix ba plexer ba ngote po ya ba no sene mission ba peu confrère dai ndeko plexer ngate ngai mo kona le bana Félix ata papa mais mutu busute mundelete na bi mundelete rwandete ugandete to zaka tanga Kabila te ba bengani ba congolais na Brazzaville to tika nana mboko ba boya to takibango Ketaki banga. Ah osimbi. Ya on a déjà général ka songa ba politicien na e ba peke ba to saba masha. Makamba pamba bo kota ka ngote bo tika biso. Obina mboko ba to ko benya so ba to nyonso ya biso mo pina EDC to fanda. So na EDC ba to makenda libanda po mboka bongi nante. Bandela. Na mboko to ko benga ba to nyonso ba konga ba zo to fanda. So to kenda libanda po mboka bongi nante. To zapela bezo na ba ngote. Mbaye de ces amants bon ba côté le parti anzoto mission importante o makola importante tambolite le boka osimba te misa mona te biso tanzoto complet de ces anzoto complet ala nyoso tara bezal zolo te tara bezal misu te tara bezal boko te après ande bara bezal biso très bien si on toque gouvernement ba makamango ya mamango ba bati na zolo makamango ba ndolo ba awa omoni nyoso alo nga ba ndolo nyoso alo ezana eza mona o ba morne Union sacrée. Union sacrée, union salée, mais ça sacré. Fondement, on a dit, pas député acheté, nommé acheté. C'est-à-dire, ce qu'on est vraiment il est la babi. Mais il y a un autre qui va comment il est la polani. Pour les intérêts à peuple, les intérêts à bango. Ce qui est intérêt à peuple, même ça va sur le plan politique, sur le plan politique, même ça commence à la plan politique. Ce qui est pas comment ça sur le plan politique, il y a pas mis ça commence à la plan politique. Bon. Aouta d'abord député national à compte ya Palou. Ça soit quitté. Ça n'a pas politique. Bon, on peut ça toi poste pas politique. Il a un ministère de sport positif. Bon, troisième place na CAN. Troisième place na CAN. C'est Bandela. Oh, troisième place na CAN. Troisième place. Oui. Positif. Positif. Pour moi, monsieur Babima est 10e, c'est le 3e. Ok, bahati donc atika bajiwana pe. Na lobinga bien que batika bajiwana. Eza la bahati. Eza la baunyo so bana kati batika bajiwana. Intérêt na biso de bataba. Ngai utu pona mama mbaba. O makamba pa politique balongolango. Pose pa politique c'est pas ça Moïse Bembemba. Pour bâtir ma pour politique ça bimi na nzela ta match mutala nda sate. Bahati. Ah ben oui. Mazamba député beli. Ah, tika ba député ngo. O mate mete na tonga na makambo te ba yokanga pa na ngamba se plus. Pour mboko za kabo. Ba zo ki bondeni. Na komba saragi mabe Kabila sala omoni Félix na dinga koma Kabila siko omona una boyaki mabe Kabila sala biso 18 ans yako ndeko pole ko sekate mabe Kabila bezo ba be komisi ba cho ba grand ba ondo komzuna o mtsuso nani ya pisu mabilu ba grand na fa normal ba tsako ba député on ba pisu mabilu ba sonde ba ba potima donc plus on va député on a. Ah mais oui Kabila ebaki ki akreba be po ba zo majorité metande ba tumni
yango le tsande ko feli bazaki na omoni batana nyonso kabila bazaki na kabila bazaki na 15 personnes yozo so bango ndeni okoso batasika to former batuno baba batasika bazala kate batakala bazala lokuta soki ndeko nanga za otali na liste bati otali fama bati na za ministre batinde okombaza te na luke na apne sa bati banano bazala bakoma no ministre to komisi bango oke ba ndeko bazila azaki ministre yete otali ndeko nanga sa zawana azana parti na aza ministre te oche otali monza bazili kopesa ete mwana ne kopesa te bakasika bali batasika bali bango oh na akabela patata très bien ya ko ministre te ouais baleke na nini baleke kana kolinga basa batu baleke kana mituka minene olia kwa transfer baleke na nini très bien bango bako baleka biso kana buzoba OK yanko banga atete mutali message à sous na chef de l'état balekio aleko na mulai na buzoba akole ko peka bilo mbale yango to banga kate sepule ngai po na ngai atala ezana ngo problème te ba parti politique na batana batamine ebele batala makamba pa politique ba longola ngo pa politique na tseza di benga tsambe mana moyi loka ba ngyo so na yebo premier ministre azana pa politique makaste atala ka ba jeune so azana 30 ministres ngana pese proposition c'est à 40 et comme 45 de tout le monde ba réseaux sociaux hein on sait pas na 40 na 40 wana o ba lekio ba na 50 fois bazana ka 5 nyon se tikali bazana moins de 43 ans baza baleki nao beza bambaza bamasa no beza baleki nao me bao basalite petala bielanda tina bakuzela bafolanda bakombo banza batasika bango biso ndo tokufa batu bakufa babundela ka bango pe onozo bango za baposta ngeza ka bango très bien faut qu'on appelle la retraite politique banan faut pas ça le quoi na Congo donc na constitution bacha mutu so comme na 50 ans vraiment au poste munene au moni genre na biso na bese zampe monde kulanga na ko bisalenge tout ça non et que Santos abeta bal bien Santos a un grand joueur abeta bal bien la seule président d'Angola ya Santos mutubila Santos abeta bal bien un grand joueur mais si on dit le tient na terrain encore sûr pour moi déjà boulou oh comme par exemple nani bango ba politique na côté so sali da trop pesa suni Santos apesa réunion so pesa suni non même baati donc sali da baati na sali baati Congo on nga baba to baba baati Congo pesa bango nyonso me on pesa Congo rien azaka yimo te bango bakengo bati kengo Alexis Tambo mama ba ebele comment tu joues mbombo maman du babi baze belé Congo pesa bango nyonso bango pesa Congo eloko te Congo pesa bango ngio nde bazana ba viva tala tina génération ba koko na ba Congo pesa bango pesa Congo eloko te. Très bien, merci beaucoup. C'est pour te dire que non, mais le qu'on a le bagage igno salé yo, le que zana ki na fondement malamu te kusuka malamu. O kuna ba monite. Merci. Pour le Mboka, je crois que message na yibisa mo Mboka. Aza président na biso un peu ba français ba osala na été. Président yeba ngo lelo na linga yo na ko linga pe o te posa moi cité. Na partager ba idée na yo pas. Mais yeba que so ki ba simbi yo ba simbi congolais. Ya wana ko senga na yo. Ba journaliste on nyonso ba ko taquer, ma minde to taquer ba journaliste mindele. Makamba c'est ça que te ba benga na bemission. To ko ketika pa yango te. Soki ba simbi yo ba simbi. Biso moko to sakana nde to sakana. Oza papa na biso, mais bango jamais. Comme ça Congo na biso. Keno oya simbi congolais asimbi biso. Oya simbi yo asimbi. Yebisa bango déjà to président africain. Ke ba obande ko yebisa bango ke gikuna batu bakufa ka batali te. Lokola bango bando kufa. Basi sa guerre wana. Très bien. Bati ka ko sakana yo poto telemela bango. Wana na lingola linga ote. Vraiment pardon. On te soutient. On te soutient. Congolais nous ça soutenir. On a Fayulu. Fayulu a obligé à soutenir. Na kawana. Na lobi aza obligé tata congolais. Biso nyoso. Pendant la congolais yemoko fati tinase. Soki na libanda tona tozali to soutenir. Merci beaucoup. So tabito sala bangono maman na sitting awa no biso mo na biso ambassade de France. Ngana ko zamtali boso. Toko mais keba na kasonga. Keba na kasonga. Kasonga kuta na onanze. Merci. Ndego, le Bokabwani ndeko dia silsi poto to keni rapidement mais ne fait qu'une minute. On a ndeko Bokabwani le Bokabwani ko kozala te poje to kabwana ka te kino ngai na ko tika. Bon, ya émission lelo. Ya émission lelo. Tikana lo bete ndeko sama lukombe so lukombe komona yo. Yeba ete ngai nazo beta setende na yo. Omoni ndenge to bemisa professeur Ilunkamba professeur maternelle. Ezaka pona toloba ayokate. Papa professeur ordinaire, c'est professeur maternel. Ah papa, le professeur ordinaire botika kango nano. O pesa une minute ko mozo minute la ngai. Professeur ordinaire ndenge ni ya wapi atangisa nani. Asa kalamba lumpungu. Bon. Azali lukombe ngenda. Bon. Ah papa to tika biloko mususu wana, to kena biloko ba professeur wana te na muke non. To tika biloko wana. OK. Naso ebisa yo ete
bakumisio ozalaki ministre ya sport osali boke na jekamine tout ça c'est bien, pas de problème. Mais yo kana ebisa yo boye na benga ko mwana wenge po master yeba que soki osaleli eloko te o nga nazo senga yo bota courage omoni baba tolo ba osala rien ba mende ba osala rien ba déjà ba comme le périmé. Donc ba oteka na kati ya ba jeune comme bosangani nga teka mapelo kwa za mutu ya so mutu ya te sayela makambo misato na sengi yo moto nyonso oza ministrable ayela yo otali na passé na ye eza droit na yo otali ayelo acte d'engagement na ye nde na yebisi yo mbongo boni ya kokotisa na ministère wana ozopesa ye additive oza na budget national ya mibale moto wana soki akokisi yango te eza na durée ya 6 mois soki akokisi yango te aza incapable ye moko akomaka kota makala pour 3 mois après 3 mois wana wa kota makala akozala na parti na ye ekozwa sous poste wana te ba pesa na parti parce que bango se baza ba incompétent ya misato azongina na mboka na ye pona asala sous politique te wana eza na mboka na village pena wana eza pona kolokola ba anti valeur na likolo ya mboka pona yo ndeko Félix Antoine Tshisekedi tant bazoyela o transmission ya document wana biso G26 biso CNP biso PSST na mokonzi bazilo longo tolobi ete zwa lisusu yambo to beta mukolo to na yo otanga ngo lisusu soko monete esimbi te zongisa mais na botali biso nga sala mokonzi ya mboka eze ozolekisa tango ebele pour kozwa ba décision ya mboka banda consultation esilaki ti lelo 4 mois tozolela toyeloko olia te trop c'est tout. Merci. Alors talela yango pona yango na pesi bandeko nyosika bozali mbote pona batu oyo bazo continuer ezamba la suka pona oyo akoloba su makambo ya kana fingi Félix ozolobola d'abord mutu oyo azali président ya Union africaine boti ba jeko boti ka baza mbala suka pe isusu mbala suka po ya mbalo to fanda pena na ambassade de France to fandi pena pe to fâcher na nenga mukete et puis quand son pas au salarié pour ça méga au quand son a policier a zone d'instruction. Merci beaucoup Lelo to lobelaki rapidement professeur ba bombo ko za ba professeur na ba juge to za na ba professeur belé na bandela au lobby ba professeur na ba juge ndi basani ba to ba bombo ba professeur ba juge ba comment interpeller ba zaki na tanga Kabila lui comment na tanga Kabila faveur Kabila comment na tanga Félix comme na faveur Félix. Très bien, merci beaucoup Lelo to lobelaki li solo ya liwa ya ambassadeur ya Italie Lucha Atanasio na Ruchuru akufaki lobby mukolo ya lundi akufaki na chauffeur na garde du corps na ye chauffeur ba no mena mutuko ya programme d'alimentation nde balikaki alimentaire plutôt alikena okufa to beta solo ya Kalev to beta kina masolo ya gouvernement autozo zela union sacré bulu eke koti makasi koto baati semblerait que baati azolinga batuna ye puis a changer a dribbler ba combo ndenge tatambo kunda mboka sayelaki ba combo no nya longola ba tcheche batumususu donc bulu eke ya on ma solo to beta ki mukolo lelo la République démocratique du Congo ezali ko appartenir na ba politicité ezali ko appartenir na ba congolais nyonso sans exception et voilà aujourd'hui tous on a besoin que gouvernement ezali ko ya makamondi konanga ilunga lobby makamondi konanga dano lobby il faut quand même tenir compte nango pourquoi c'est tout justement moi l'impression na mona déjà que no bozoya kapo beaucoup masuba millionnaire na yamba ki jeune moi ya PPRD a lobby Joseph Kabila komisi batu ba grand nyon soit PPRD ba millionnaire. Est-ce que président Félix Nengo Yeboy oza na besoin komisa ba million ibino boza ba millionnaire peuple congolais ba komanga ba millionnaire mkonini maman ateka nduna ateka makala mwana boudin mwana sirage akoma millionnaire mkolonini ya ona mboko oyo mwana mobola akoma tate il faut zalaka mwana y nde fa koma boyi pona nini tokutani prochainement bo s'abonner à chaîne YouTube. Merci beaucoup de nous répondre à l'invitation d'Abisho. Matoni Ndeko Paul na kobandle suko sengete chef de l'état tala ba communicateur sengeli ozwa ezalko ba Paul Toussoua boy basa ilo musala. Merci beaucoup mais kuna ba poison za trop to banga rapenda nga ko to ko fa pona mboka eza pona lokumu te ba to bele kuna ba to musuba lia mbongo yokufa rabo ndeko merci beaucoup ngo répondre à l'invitation d'Abisho. Merci Ndeko Paul te biso ko mboka pardon alongo la couvre-feu kila saison ni ba samsala pardon pour gentini akangizani
fungola kofi. Merci beaucoup. Zano Nabandi de Missel les Obana d'ici là. Tokutani prochainement. Merci beaucoup na Fretas, merci na le prof, merci na Ibrahim, équipe technique qui a Bakinoa Balobi et merci na Kounou Tunanga Basile Longo. Merci na ma chaîne partenaire Kinshasa. Tokutani prochainement. Merci. Na Congo to telema to lobela mboka Wele to suwa ko bimisa na poasa. Ba député to votaki bazo salarien. Bazo salarien, to kele na funa. Bazo salarien. Congo to lega na mwamba. Bazo salarien. To kele lukunga. Bazo salarien. Na baboko kuna bibembe. Bazo salarien. Ato to mala changu. Bazo salarien. Ala kola ni molili. Bazo salarien.